Matondo mingi na bino ba téléspectateur ya Vom Télévision o bozo miebele na ngonga oya kolanda biso na manaka na biso manaka na bino ya Vom Sport manaka oya yaka toujours kolamusa bino kotalisa bino balolenge nyonso ba défense uta na sport eseke bandele eseke komi na eseke ezali kokende pamba te soki to bongisi lobi te to kozana difficulté ya ko préparer to pe ko bongisa lobi oyo ekoya na kati ya manaka na biso Vom Sport nde ko banda ya ko memela bino ko pesa ka bino masango ya masano na biteni nyonso. Toza biso moko te na plateau, toza na bandeko to kabolaka na bango makanisi o to kabolana bope makanisi na mokolo mwa lelo. Tata matumo na mbote na biso. Mbote ndeko mopandi sango, mbote pe na ndeko na mokango. Tata mokango mbote na biso. Mbote ndeko ya mokolo moko mais lelo déjà bazali na biso présence na bango to CP na mingi pe mbote ba na biso banso ba message na biso na manaka wa Vom Télévision lelo toza liboso na bino matondo mingi na bino ba téléspectateurs ça to kokota na kati ya actualité masolo na biso ekozala sur élimination ya Léopard Qatar 2022 pa wapi batu bo reprocher biso pona nini déjà likambo déjà leki bino bozo songela kaka likambo pamba te tozo songela likambo yo po eza na tina soki to bongisi te to kozala na difficulté ya kolengela l'éliminatoire ya ba mondial o ezali ko yango moto zo ko insister pamba te tozo kende pe na éliminatoire pe mosusu yango moni tozo songela sir yango do masolo na biso mokolo molelo ko zela sur élimination ya RDC na compétition ya mondial éliminatoire Qatar 2022 sans plus tarder to koleka na actualité du jour oyo zo dominer na monde ya sport. Tozali na éliminatoire Côte d'Ivoire 2023 oyo wapi wana tirage salamaki et pas wapi tozali na ba poule tina L poule A tozana Nigeria tozana Sierra Leone tozana Guinée tozana Sao Tomé wana na poule A na poule B tozana Burkina Faso tozana Cap Vert tozana Togo tozana Eswatini wana na poule B poule C tozana Cameroun tozana Kenya tozana Namibie tozana Burundi wana na poule C poule D tozana Égypte finaliste édition passée toza pe na Guinée Conakry tozana Malawi tozali na Éthiopie poule E tozali na Ghana tozana Madagascar tozana Angola tozana République centrafricaine wana na poule E poule F tozana Algérie tozana Uganda tozana Nigeria tozana Tanzanie wana na poule F poule G tozana Mali tozana République du Congo tozana Gambie tozana Soudan du Sud wana na poule G poule H tozana Côte d'Ivoire pays autre pays organisateur tozana Zambie tozana Comores tozana Lesotho wana na poule H poule I RDC et pas wapi biso tozawana tozana Gabon RDC tozana Gabon tozana Mauritanie tozana Soudan poule J tozana Tunisie tozana Guinée équatoriale tozana Libye tozana Botswana wana na poule J poule K tozana Maroc tozana Afrique du Sud tozana Zimbabwe tozana Libéria poule L tozana tenant du titre champion d'Afrique édition passée 2021 tozana Sénégal tozana Benin tozana Mozambique tozana Rwanda wana zali moko ya actualité ya makasi actualité mususu zali na reprise ya Lina Foot oyo masolo esalamaki kasi koyoka nezalaki nanu te toyebite nini na nini na poso to kobanda ba konzo bazo kamba Lina Foot na fédération nini ba bombeli biso kasi suwe zali reprise ya Lina Foot kwa kosala mobi tout puissant Mazema Nglebert aza engagé na confédération africaine ya CAF et pas ouais parce que les seuls clubs où azo beta compétition munene sans championnat national les beta maka tozana actualité mususu ya CAN féminine Maroc 2023 12 pays où ils qualifiés pour la phase finale. Parmi les 12 pays, RDC Azali parmi les 12 finalistes au bako discuter yango na Maroc kaka na 2023. Na kati ya actualité bandeko na biso ya lit baza abandonné pa wapi président ya fédération ya lit Eric Kinzambi azo sala appel na ministre ya sport na gouvernement bako kotala kana bango pa bakinaki préparation na eteni ya Maroc baza ya kokangama to pe abandonné na mboka Maroc. Championnat d'Afrique ya Jiu-Jitsu Angola 2022 et pas wapi et outi kosila RDC a participé qui et pas wapi to gagné qui 9 médailles 2 médailles avec en or
4 médailles ezalaki ya argent, 3 médailles oyo ezalaki ya bronze, mbala sima suwe ezali ete tokoba lisusu kokoma ta na ba 10 médailles, to peut voir même 15 médailles. Actualité susu eza dominé lisusu na basket. Bon le pa wapi Africa League 2022 ya Rwanda et pa wapi moko ya ba club na biso ya munene Espoir Fukashi oyo ezalaki éliminé. Et pas il a livré qui 5 matchs, a réalisé qui 4 défaites, puis victoire kaka moko nde saliete azala éliminé na compétition wampi oyo kobeta malisusu na Rwanda nde actualité yango wana nde ko sala été emema biso na kati ya masolo na biso mokolo mwa lelo tata matumona yambo tokota na masolo na biso Salamaki RDC azali parmi pour le monde Gabon tango boyambela ki yango ko bangeza te magoto somona lelo star ya Gabon lelo aza penzo top na FC Barcelone obebe yango malobe pa ina dino matondo mingi ndeko na biso pona opesa maloba tango tumona ki batie biso même poule na Gabon toloba ki bon sabi malamu mingi biso beto bongama pour tout ça la revanche. Il y a oyo teleka. Il y a makambo pesa ki mboka bomba passe. Pesa ki mboka makele bela sengibenga wazaki. Gabon Patrick Neve. Il y a pour le moment prenable mais attention avec la RDC. RDC donc so banga né? T'es toujours oh. Il y a biso so banga y pas so banga pe biso. Kasi ayebi ke balongola ki biso to rata ikani oyo toleka pour na bango. Na score à 3-0 na kolika boyebi. Donc bayebi ke RDC malo ko ya pena na bokasi moko boye ba ko risquer pe ba moni makambo susu mais par rapport ya performance moni ke RDC aza na chapeau na chapeau 1 parmi bato ba chapeau 1 bango Gabo ya ki na chapeau 2 équipe moko favorite tata mukango Gabon tango oyoki Gabon to bangaki susu te mona ba makambo oyo le kapo lelo pe Gabon to le Gabon pas en forme star na ye lelo pe na tout na FC Barcelone azali parmi ba oyo bazo me gloire ya FC Barcelone ni ngeta ndeko tambi eza pena ko banga te eza balé ba le beta maka sur le terrain et pour na biso commentaire ezaka ke coup de chapeau na ndenge tirage salamaki et puis to mettre en pena en conscience pour na tous les candidats donc pour le wana pena facilité pour na biso mais avec préparation ya malonga avec pe ba moyen makasi nde to koleka na pour le wana nde to koleka to coach susu na actualité mosusu lina foot tata matomona na comment na ba réserve ya ko beta masolo lina foot awawa na be mission donc ezo bima lokola na mokiliza championnat moko za sérieuté kaka ndenge bolobi wana ndeko tambi et ça pour le championnat moko za sérieuté les preuves années que tu auras qui 4e meilleur championnat oui to kita 6e mais nous besoin beta maboete to yebite so kitoko koma to kokita kaka tina ba 10e na liro na lobi na yebite nga pena na vendre na mitu na rapela oyo mboka ndenge nini bande kona ngai bino bo tenir nini constitution mboka ti tango tokina Bosco Mweu tant ki président na foot na ba saison to leka alingaki bon en fait tu as rebeta mingi mystère playoff na kolika boyebi ba ti zone est zone est zone ouest ba betina nous ceux qui ba 3 premiers to ba les premiers ne ba bané ko sala lisusu voilà mais les oyo ba adopter système ya Ligue 1 la Ligue 2 et pas ya ni président Ouazalelo actuel moni Chef Capone ko na bosso Chef Capone Bosco Moyo ne mutu ay ko cha Ligue 1 na Ligue 2 mais système wana fallait pas tenir compte na situation mboka za malam ba club mususu bazana makokite ya ko se déplacer ko kende ville oyo na ville mais bongo bandima ko te par rapport ba solo bazala ki na gouvernement ba assurer ki bongo pour na transport moyen de transport et les gens qui déjà ba club mais na olika boyebi nanu gouvernement biso nga salaka tango ba lobby bisolo boyebi bisolo ya papa Kabasu mbongo fallait bima et comme na ministre budget pomba misambongo ya finance pomba misambongo et comme ba problème ndenge mongo pe na makambo oyo bino boyokani bondimi engagement ke transport ya championnat national beaucoup mana si mbongo date na tuna kana ba mbongo ngo ya mboka ezaka ya bango ba poche la mo ba pesa raté tout ça nini
tout le monde a koto ba problème bandeko ba kangami na Maroc OK ne koto yo mais au JC bino ba to bo diriger ba club en fait ba club écoute c'est trop dire sport en moko yo nazoyi baté tozo kende ti wapi bokata sonite Léopard yango alongwe loko moko kuta beti na terrain te mais to baninga to bela boy tata matumona formule ya kalana o esika formule ni bino bozo souhaiter koki ko sunga pena lina foot te ya kaleza bien ya kaleza malamu ya kaleza malamu omoni mais soki ya kaleza ki malamu ko yebi yango to réaliser ka ba 2 ou 3 ans championnat bandi ate kati yango yo sala ki bota ke formule moni wana kuta za kutu mo malamu par rapport à lelo oyo mais za malamu te mais za mo malamu par rapport à lelo oyo po omoni l'équipe na biso ba boya ko beta meno ba tante provinciale ba pefkin or normalement il faut ba beta ka mingi pour bazana bal na makolo bolandi mais au moins ba robeta lelo ba robeta après ba calendrier moko na yebité yango pe ba boya même Canal Plus azala sponsor ya ko diffuser ba match ya Lina Foot pareil ba meilleur championnat ba bangara ba boya pona nini ba comprendre que soki botie mukolo en match et que mukolo ngo match betamité problème ba dommage ba tata Mukango 4e meilleur championnat ezaki biso to kiti 6e même ba championnat le rôle ba Côte d'Ivoire to mona ngona ba Canal Plus biso Lina Foot ebi esali 2 mois na ndambo tout pour ça Mazembe o aza le seul représentant wa tikalaki ya pona mboka na biso lelo aza na confédération africaine et pas wapi outé ko réaliser score à malamu ya libanda 0 but partout mais azo beta te championnat national to moni masolo salamaki ya Lina Foot na fédération mais ba kaboni kaka bongo balaki susu bozonga susu ba masolo ozomona on championnat ke kata na kaka bongo to eliki ezali ke ozonga te championnat tu zana eliki zonga parce que yango ndeke sunga l'équipe na biso za na performance même na ba championnat ya libanda ya mboka alors tu na ba dirigeant na mboka na biso ba loba to sala rien ba loba ke belé ba sa eloko te alors ça ko sala soni na ba dirigeant ya boye komona ke 2 mois depuis le 9 mars championnat le 9 février championnat katana til lelo championnat za kozonga te alors de ba sola kina ba kambia ba club na président ya Fekofa ba sola kina bango et semaine prochaine faut déjà ça la reprise du championnat reprise ngo ko sala manenge nini ba est ba club bazana moyen ba déplacement pour ndakisa asiku ya sola ngako beta na tout pour ça Mazembe est ça na capacité wana ya ko futa ba billet aller retour match na manana lupopo ko futa le soso ba billet aller retour match na Don Bosco ozomona pour l'état ndimaki mais to moni l'état comme déjà incapable a commis essoufflé ko incapable l'état comme essoufflé incapable faut le ba parce que ba yo sa yelo côté essoufflé ça to bien essoufflé d'autres mots ça la nini incapable et capacité ça na kata gouvernement na biso to tenir idée ya de ma tout monde qui tout ça playoff et zo na playoff et mon que ça la quand même mieux parce que l'équipe wa minene wana bango bazana ba moyen ko se déplacer au Kenya libanda ba profite ça na ba moyen DCP Mazembe le popo oui alors ko te ba assez kuya ba Don Bosco bana ba moyen te et alors que c'est quand ça playoff et zonga pour na championnat ce qui n'est pas liboso donc 6e écoute na Afrique tout le monde a pesa tout le monde ata 15e ata 20e ko eloko beta ba te siko nakisa na so bosu lokola équipe de Lupopo na mbongo comme nango lelo botie bango tamus na RCK hein bazana na moyen ya ko se déplacer te okiti na Lubumbashi ba proposer bango billet aller retour bango nyuso na mois eloko mopanzi ba fungola poto te bon fungola poto kasi on to mona rado banti vale mboko na zoibisa eza matata batu donc makoki ezate mbongo ezate batu bazala sponsor pe bazapete il faut to lebelela ka yango donc sponsor pe sponsor et sponsor ezala ki lingeke sunga to yebi ete sponsor numéro 1 ya championnat ngo to kotanga kombo ate $500,000 à pesaka mais premier ya Lina Foot aswara $100,000 ba dépense ba club ba salaka ba déplacement so déjà que kaka même sponsor on a fait décider à bimsaka 2 millions ah ouais $500,000 azo mo déjà matière na bino to mo na désordre azo mo na bino sérieux zate fa bisa bino mbongo wana awa taba moyen na ebele boya à la fin bolia na bino ngaka ba club ezwaka 100,000 ba club ezwaka 100,000 siko awa taba mbongo par rapport ba dépense ba club neso ba sala na suka na ngo
premier à 100 000. Donc, mon tour, participer dans l'Inafoot, tout le monde a reçu l'autre côté. Pour ça, déjà premier à 100 000. Mais yo, même la phase retour avant Banda. Ils ont son mot, quatrième, faut pas ça pour Banda. Et ça a qui 20 000, mais ben on créer moi pas si na ba club mususu baza na ba difficulté il y a repé ça fait 1000 wana. Et ça passe wana ezalaki l'Inafoot ko senga na ba kambi o bazo kamba été ni wana na fédération pe na l'état ministre sport boko kapena ko bongisa championnat ko kozonga po esunga ba club na biso to yebite soki katani lelo doye matomona soki lelo ba se décider ba yokani te katani banani to kotindika na coupe d'Afrique na CAF kasi vite dans ma première oui c'est clair première mukanda na championnat première mukanda parce que t'as si vous na bien na championnat actuel na championnat n'est katani boy mais c'est même ça premier mais ceux qui te vivent de quartier tout indiqué vite après mais oui parce que ba match c'est là qui ba match à phase aller silité à ma première de na bon sur le passé mais année passée qui était le popo katana malgré investissement basali c'est un peu à 8 à 7e mais on va qualifier na CAF ah voilà OK donc on retenir compte il y a championnat où tu connais moi la sonne tata moi tu après makambo bonga sonne kuna seleni bodo mwana la sonne après makambo na tando biso na binwa natolinga te saka abongo po aikenda ka abongo totika makambo eza sonne baba bongisa nde donc manier mainyo na DCMP et na tu toi qui est dans le tout sauter makambo ya to sauter makambo déjà na moko na komumata kasi yango ekangi makambo ya bale na mboka malunga toluba makambo eza makambo distraction tokotamisa makambo léopard po yango olinge bomisa bato bango bakufa bato miso bapiki ba crise yango na nde matondo ba téléspectateur bozolanda biso eza biso moko nde moto zo créer ba désordre na kati ya l'Inafoot ba konzo baza na eteni wana boluka ko bongisa championnat monene uti na 4e to uti 4e to kimi 6e to ebite na fin année osoki pe to kokoma 15e to pe 20e na kati ya Afrique. Tolaka kibino masolo to kosoleza ko sir élimination ya Léopard a éliminé mais bato bazo reprocher biso déjà l'écart bona ni bozo tumbola biso potate to zo tumbola potate to zo talisa poto bongisa pamba te soki to bongisi te 2017 2016 be misu esalama ki ebele pona ko loba sir éliminatoire ya Russie 2018 na 2017 to lobi to yokaki te to longwe to yeli susu ana 2022 tolobi to quitter conséquences yango zaki ya kolela ni o muntu so continuer ko loba poto luka ko bongisa po oye koya ekwa kosunga biso mokonzi ya banganga ngunza azalaki liboso ya ministre sport atalisaki ye nini na nini oye kangaka équipe nationale poto zala qualifié te na ba mondial nini pe sala ka ete to zwa ba coupe d'Afrique te tozolobe la coupe d'Afrique des nations et non CHAN pour bande ko bele bazana ba confusion bozo benga bozoloba bino bozoloba boye mais CHAN tozoki ndenge nini to kosala pe émission sur CHAN to kolobela et sika CHAN ngo pe et utelela a tozolobe la coupe d'Afrique des nations oyo joueur nyonso oyo boso bolibo betisa kasi CHAN to betisa toujours kaka ba loko ba joueur bazo évoluer na kati ya mboka ne pesa ki passe ba tension ba tubaso ki ba tension ba stoma ba tubabela ba stoma et comme ki tina isika moto akufa mais zaki na bato ba yeba ki na bango nini na nini soki ba sali mboka ekosepela ata kokolia ekozala kokoso kure ekozala kokoso na mai kasi esengo ya bale esisaka biso tokoloba bena nanu mingi te lokola bilili ezali tokosenga bandeko na biso baza na régie basunga biso na élément ya mokonzi ya banganga ngunza fu mukusu ke mzala pana na ngola na masolo ya banoko oyo azalaki na yango na banoko na batata mwasi lokola balobelaki mingi mayo etali mosano ya motope de biso pe to profiter to so ba élément na to ya nango ko exploiter na émission na biso mokolo malelo so boza pri bo balancer biso élément ya mokonzi ya banganga ngunza nenga banani ko limbola lisolo ya nyongo po le sel mutazo maîtriser lisolo wana le sel pe mutu aza inspiré par nzambe po na masolo ya nyongo esa fu mukusu bosunga biso na élément wana. Lelo na mboka na biso Congo oyo toza konyokwama makasi pe tozo mbala mutu neti tovandi aneyebi te bokotuna na bino bamituna mpo na bino kasi biso toza na mawa na pasi moko. Congo awuti korate qualification ya mondial tozotala Congo azalaki na qualification na maboko
mais eloko nini ezangisi ye considération wana po biso tolimboleli bango boye tolobi Kongo olingi okende kasi yebaka te bozalaka na niongo bolingi bolia nguba eza malamu mpona kolia nguba ya sika kasi balonaka nguba kala nde wana boza na baniongo bofuta baboyi nini sikoyo eye kosalema ya grave manque ya considération parce que bazomona ndeko na bango nesongi ya nzela ndoki moko boye satana moko boye nzoka biso tozoyebisa bango likambo selon mibeko ya mokili tokomi na esika balingi bakende na qualification ndeko babu Kabasu azobela ti azongi mokili ya molimo Kabasu babo aparticipaki na qualification ya Léopard pe ake kobeta mondial Kabasu babo nzoto na nini na morgue mpona $15,000 babimisa nzoto ya Kabasu baboyi kobimisa nzoto ya Kabasu baboyi kopesa $15,000 tikino batielaki bango makele sikoyo bafuti na mwana moko ya mobeti ndembo $40,000 mbongo ya Kabasu ekokota mbala boye nekele mibale na ndambo bandimi babimisa na bango mbongo mibale na ndambo mpona bana oyo bakende kobeta mpo bango mobebe intere na bango eza na kati kasi baboyi Kabasu babo oyo akokaki akende epai ya baninga kuna na mokili ya molimo koyebisa bango te botala bisengo bamonisi nga bosunga ta bana yango balongo Léopard abeti bale wana biteni nyonso mibale na lisuma batika kokosa o bozwaki banganga bapronostikaki na bajoueur wana kaka bozwi bapaster bapronostike kaka na bajoueur wana banganga basaleli bakisi bobimisi bambongo bosali nyonso bozalaki sirke bana wana ndenge banganga basali bakisi ndenge bapaster basambeli bozalaki sirke bokoganye yango wana bokendeki poso bozalaki sire te mbele bokenda te est-ce que boverifiaki yango malamu po biso tolobi soki président azalaki na stade te bonga bopola B1 to B0 données spirituelles parce que soki bapolaki basupporte soko bazalaka bempoli bazalaka na kanda bango babandofinga mokonzi ya mboka alotika malamu esala nini mpo mokonzi ya mboka abima na honneur me bozela na retour omoni alors ntango bazokende biso tozotala ti tozoyoka ndenge bazoganga bato ba 2-0 bato ba 3-0 bato ba 4-0 tozotala nyonso tolobi olingi olia nguba ya mai eske olonaki oyo ekauka olonaki te osundoli nguba oyo ekauka okolia nini epai bakei nde nazoloba considération balingi koconsidere parce que soki lelo balobi bandima makambo nesongi ya nzela alobi soki esalemi nesongi ya nzela azwi lokumu donc mpo na bango soki nesongi ya nzela azwi lokumu eza perte eza maladi eza soki mpe nini mais sikoyo epai bakei bakepa Mobutu bakepa Mobutu babosani bafinga Mobutu so Mobutu akomaki ti na niveau akoma papier afudela ya mokolo moko abenga na ye ti akende kokufela na Maroc eza mpo na comportement ya bakongolais mpe ya baye oyo bazalaki lobi wana na opposition sikoyo ntango bake kosincline epai na ye basengi ye apesa bango nguya balonga Maroc ntango bango balongwe Maroc aye ayebisi mpe kaka Mobutu soki nga kutu te mbele ozangi na esika kokundamela mbele bembe na yo soki ekenda soki wapi sikoyo yo na ntango na yo ntango kaka biso tomonaki te botie biso mingete misato totikelaki yo nzela kende no na mondial sikoyo biso mpe toye lelo pesa biso kaka mingete wana misato po tokendela na biso yango na mondial lokola kuna tosalaki 0-1-1 nde Mobutu azwi mingete misato apesi bango kasi bango bato baza nekula bapesi bango mingete misato ntango sikoyo boye kobeta batie bino mingete misato 3-0
oyo bolingai bokende nango. Sikoyo soki boyoka biso nga toyebisa bino likambo ya mabele. Nde mpo na likambo ya mabele bayindo esengeli balakisa te mabele wana ya bango nde botiaki mongete moko. Mpo na elembo ya kibokulutu mpo na komaintenir score wana ya 3 oyo bango oyo bino bokendelaka. Alors bango fo batia 4 bino botie moko ya kikulutu po score eza kaka 3-0. Bosala calcul nyonso kaka 3-0 oyo bino bokendelaka yango wana mpe bango bakendeli. Mais sikoyo depuis Léopard alongwe nazozela nayoka mpe soki milimo elataka bato wana ezalaka nde balobaka nga mpena nalatamaka na molimo nzambe ti omoi nafingaka mfumukusu mpo nzambe moto alakisaka nga. Sikoyo nzambe alakisaki yo finga mfumukusu po yoka mfumukusu moto alopita. Sikoyo mfumukusu alobi soki bofuti niongo te bokozwa qualification te. Kasi nzambe azalaka juste leka lisusu oloba te turo nzambe asali epa mfumukusu makambo alobi eza ya solo toeshue mpo tofuti niongo te. Okotikala koyoka eloko wana na batelevizio te epai ya bato wana te kaka baza kokondane bana wana baza bafutere me boklasaki bango ndenge nini. Ntango bomonaki basali 0-0 mbele bomilobelaki te baza bavetera bolongo na bango ti bondimaki botiaki bango boeshue na bakalite. Bozalaki deja na biyano awa na qualification awa tosolola na ministre ezalaki nango simple 800,000 Deutschmark par rapport à mbongo babimisi eza ebele. Bozomona bamanke ya baconsidération wana yango wana bomoni même main d'œuvre congolais efutamaka malamu se reproduire mpo na nini tozwi banganga tozwi bapaster tozwi baentraîneur ya makasi tozwi bajoueur ya makasi tosali nyonso me tokendeki kaka échec. Mpo na nini eza na cause oyo ezali traité te. Une faute avouée est à moitié pardonnée, oui, mais une faute réparée est totalement effacée. Voilà. Papa Kabala lobi makambo ya bambongo. Mais nyongo ya bancien Léopard, bancien champion d'Afrique, ba représentant ya Léopard na Coupe du Monde. Avance na bango ezalaki 800,000 Deutschmark bazwa mbongo wana te. Mbongo na bango ya participation na Coupe d'Afrique bazwa te. Mbongo ya opération Léopard mpo na kombo na bango bazwa te. Eloko moko esalemi te. Bapesi bango eloko te. Est-ce que kolela na bango pasi na bango ekokanga bana te? Ekokanga. Donc soki tokorepare eloko wana te biso tozolobela yango na kati ya conseil kotala makambo ya molimo mpo biso bino banso mpe basusu boyebi biso tolobelaka bokoko eza kisi te kasi eza bonzambe. Mpona bato bazolela bino bozoluka bosepela me bazolela mpona bino mabota oyo nyonso bamosusu mpe bakufi bazolela nzoka bato babotelaka bango bataba na bango na biloko na bango bana oso bazwi lisusu ku bakoya kobotola biso susu biloko bango mpe bango bazolela mbongo na biso bakofuta ngo te me ndenge nini ata kutu babengaka balobi tolonga biso tolobi bokolonga ndenge nini bino moko baklase ya bana bozofuta te bomoi na bino pasi mbongo na bino ekangami na nyongo me so bafuti nyongo te nyongo wana nde ekangi mboka moni. Donc tokozala molai te kisi ya nyongo futa yango soki mabota oyo basepeli na badiscipline nyonso soki basepeli bapamboli génération ya lelo nzela efungwami. ezalaki nango simple 800,000 Deutschmark par rapport à mbongo babimisi eza ebele. Bozomona bamanke ya baconsidération wana yango wana bomoni même main d'œuvre congolais efutamaka malamu te. Alors niongo ya baléopard eza nini? Ntango oyo baléopard bakendaka
bazwaka qualification na bango contre Maroc. Mobutu alakaki bango bandako avant qualification na bavoiture. Ntango bazwi qualification wana bazovanda na motel Fikine balingi bakende kobeta Coupe d'Afrique bauti kozala qualifié. Ndenge bavandi kaka na motel Fikine wana banonse bango ke na qualification bauti ozwa ya mondial. Président Mobutu ntango wana président de la République apesi mutu na mutu voiture na ndako na cité salon na contre CNCI. Yango esalaki ke pombi bato bazwaki katika limbola bazwi voiture na ndako. Sikoyo ndenge bazwaka voiture na ndako ntango baye kosala sélection oyo kokende beta Coupe d'Afrique des Nations sikoyo pombi lokola azalaki na qualification azwaki ndako. Mais Tubilandu kombo ne ye kokota lokola azalaki te na qualification ye azwa ndako te. Omoni ndakisa Tubilandu azwa te. Soki tolandi na kobanda Ndongala pe azwa te. Papa Ndongala azwa te. Soki tolandi na bandi Papa Kalambai pe azwa te. Bakozala ta mwa ba 6-7 bazwaka te parce que bakombo na bango na tanga qualification bango bazalaki te. Bango baye na sélection ya nationale pardon ya Coupe d'Afrique des Nations. Siko Léopard tango ake kobeta Coupe d'Afrique des Nations azwi coupe moni tango sikoyo aye po bandako bamizwelaki nanu te balobi kaka bango bakei. Tango sikoyo bauti kuna baye kokoma bakomaki il faut bazwa misolo na bango bauti obetela Coupe d'Afrique bapesi bango yango te ebandi wana. Tango sikoyo bapesi bango bandako na bavoiture na compte qualification sikoyo bato bayebi kaka te bapesaki baléopard nzoka ntango bapesi wana Tubilandu azwi te maza na kati ya baléopard bauti ozwa Coupe d'Afrique des Nations mais ye azwi ndako te mpo na qualification ya mondial ye azalaki te. Sikoyo ntango bake kobeta na mondial bango batie elika te epuis kutu mboka nano asali opération Moseka bakongola mbongo mboka mobimba mais ekoma te na destination epai ya bachampion ekomi te. Bake kobeta Coupe du Monde sikoyo ndenge bake bango basengi mbongo na bango non bopesa biso meme bapesaki biso ndako na motuka mais eza na baprime nango likolo tozwi te. Mbongo na biso ya Coupe d'Afrique mais bopesa biso lokwa tokomi na Allemagne tosomba bamituka na biso ba Mercedes a cher te kosalela fiere na Kinshasa na Congo bapesi te. Yango esali ke ntango babeti match ya Écosse deja koyimayima ezalaki oyo bopesa mbongo me baboyi kopesa. Yango esali so botali match ya Yougoslavie baboyaki kobeta yango bakola 9-0 mpo baboyaki kobeta mpo bazosenga mbongo na bango. Sikoyo na ntango wana motema mabe eza na banani eza na badirigant ya ntango wana bopesa bango mbongo na bango. Sikoyo ndenge babetaki na bango te match ya babebisaki match ya Yougoslavie mais ntango bakomi na match ya Brésil base motive bango moko bali komitika pe boye na contre Brésil na be botobimisa mwa bokasi mais ezalaki déjà trop tard parce que 2-0 contre Écosse 9-0 contre Yougoslavie. Sikoyo malchance pe Yougoslavie yango donc mboka ya entraîneur na bango Yougoslavie nani Blagoj Vidinik. Sikoyo moni ntango bazozonga na défaite wana bato bazoloba kaka ke baléopard bazwa bandako na mituka sans pour autant bayeba ke wana ezalaki kaka mpo na qualification mais bambongo na bango nyonso wana na ya Moseka na ya nini bazwa te. Yango esali ke deke bakomaki mbala moko bakomi babola parce que sikoyo wapi mbongo na bango ningaki ematisa bango bazwi yango te. Batamboli na bapasate na Kinshasa bamosusu basalaki nango taxi carrière pe ya football ekomi mobulu bamosusu bafamille bakomi kosenga bango mbongo bino bowuti kozwa mbongo soki nayebisi bino ke nda ekarte rouge azwa na Coupe du Monde mais ye te moto asalaki mbeba moto asala mbeba kondo mwepo kasi mais lokola malchance esi eyaki koto bozwi bambongo
bosungi bamabota te mopepe wana ebeta ndaye ndaye asutuki kaka boye rouge oyo ayebeli likambo takei e na lere yango fo asala 2 ans kobeta te carrière esili bazonga awa me bakutana na baproblème oyo mosusu le mosu ezalaka moyen nalobaka yango eza te bamosusu batya na babina baka na bango likolo ba malchance mosusu barata na bapenalty na babibo ya occasion po mipepe komi kolanda bafamille bayebi ke bovwami bakamarade bayebi ke bovwami donc soki olobi ke naza na mbongo te aza te nde sikoyo bakoma kosenga mbongo na bango wana sikoyo mawa na bango wana pasi oyo bango banyokwamelaka yango na bambongo na bantaba babotola na bamboka nde ekangi ekipe oyo babengaka kombo Léopard mpo bato ya mboka balobi me soki bato oyo bazwi lisusu babotolaki biso bantaba sikoyo baya kobotola biso bamboka omoni sikoyo kolela ya baléopard wana bino bokende kozwa ndenge nini yango wana tolobaka basunga baléopard bafuta bango mbongo na bango kutu bafuta mbongo na bango sikoyo FIFA apesaka na ntango yango wana apesi 800,000 Deutschmark mbongo ya baallemand lelo tiango na dollar eza mbongo ebele bapesaka yango comme avance kaka ke mbongo oyo ya participation ya baléopard ekoma mpe kaka te balia sikoyo ntango bapesaki avance wana balobi bien en attendant le décompte final sikoyo décompte final eleka kote nini mpo mokanda ya nini document ya 800,000 wana nde ezali mais oyo kote mosusu oyo ya décompte final emonana te batafuna mais sikoyo tozoloba nini soki lelo oke kobala mwasi aza na baniongo sikoyo nani akofuta baniongo wana yo moto obali mwasi wana mpo kutie na baniongo il faut kangole na baniongo wana mpo vanda tranquille ezalaka meme soki ozwi mwasi awuti na libala yo ozwi ye epai no balobaka nini zongisa mbongo ya mobali wana ko kasi sikoyo yo ye kokuta mboka eza na baniongo bo bambongo mosusu oyo leta afutaka ti eza baniongo ya baancien président omoni barégime eleka ma ekuti niongo ya bafrançais bozofuta ya babelge ya babanke mondiale bozofuta me bandeko na bino moni motema mabe wana bato soki bopesi bango bakobonga kasi kobomata totala bino donc niongo yango wana e naza koyebisa bakongole oyo bazolanda nga na ngongo ya travers bino bandeko na ngai batata mwasi na banoko biso ti tosalaka eloko wana tosenga basien léopard infrant te tosalaka yango mpe na kicommission te me biso na kati intere na biso eza nini mokolo soki bapose acte wana eke efongoli léopard abandi koganye eza liteya oyo mboka mobimba ekozwa ete na mokili fozala reconnaissant na moto asali yo bolamu mpe oyeba kofuta niongo mpo eza ndakisa elakisami na mokili mobimba kasi nga mpe na bénéficie mpo bénéfice na nga soki sikoyo bato babandi kose considere kasi kobonga na biso nyonso yango wana tokolongwa na eta ya lipunia tokolongwa na eta ya pauvreté tomati omoni eske nga mpo nabonga fo nake nozwa nano kaka mbongo ya bancien léopard te yango te kobongisa nga omoni mbongo nga na kobongela eza mbongo ya mosala oyo tata mokili apesaki nga nazosala mutu na mutu na likabo na ye omoni lelo ntango biso tozoloba boye oka touto vivre kaka makambo ya léopard kasi ezali kaka kiteti wana te tata mokili achatie abeti bango badirigant wana mpo balingi bachante tokendeki epa banganga tosalaki boye tokendeki basambelaki tata mokili lokola alobaki ke na Congo pays modèle sala geste wana mpo bamboka nyonso ya Afrique mpe bayindo balanda modèle na yo oboyi kosala ye nganga likasa akenda kozwa nani asalango ye paster mpe mazala kolobela nani asalango siko ntango aboyi etindi tata mokili kasi conséquence lelo babima kasi benga bango babima na télévision balobaki bazwaki vision léopard aganye na 2-0 to na 3-0 to na 4 mpe ekokisami
Mais na ba o bazo cheki teti. Sikoyo omoni kolela ya bancien léopard hein. Ekangi bano bazo beta lelo. Bongo siko kolela ya mabota oyo nyonso oyo. Ekobetisisa te baye bazo boya kokokisa posa tata moto. Bakobetama. Non maloba nazo te. Hein? Omoni mekolo fimbu. Azali. Ah, tata. Bana bakebeta bale poto ba marocain bazomona ngoto. Ka bazipi bango miso. Soki balakisi poto boy soka tirer bazomisi yango na place ezalaki. Matondo mingi bandeko na biso ya régie, ba téléspectateur bolandi mokonzi ya banganga ngunza fumuku soki muzala pana na ngola. Moto ayebi secret ya kolongola libabe oyo ezonyokola biso mokolo na mokolo. Bazalaki pole soki équipe pole attaque yeba équipe secret mais anyokomaki pe po aza moyindo asa pe congolais. Biso na bino to nyokomaki bato bakufi po na biye wana. Banganga bazwi bambongo pona nini te kozongisa soso banganga wana démarche ya salama okende koluka bango po ba travailler pona match ya aller pona nini te kokende soso kozwa pe bango kotuna bango ndenge nini ko banana ba pasteur po banganga rolo ba ke baza bescro ko banana ba pasteur ba pesa ki ba prophétie o ba sera ki po tia na prophétie azwa ki pe mbongo ko banana bango ndenge nini yo nzamba la kisa ki oketo ko gagner awa aller na retour pour to sa qualifier na Qatar 2022. Mais aïe 1-1 kuna 4-1 mokonza banganga ngunza bolandi tata matumona tango bolandi fumuku soki muzala pana na ngola ozomona mutu moko eza recherche te auti ko sala po ya ko expliquer batu na télévision kolandela source to pe cause ya libabe zonyokola kabiso mokolo lamo ozomona ke mutu c'est comme si balakisi eloko ngo banene bandeliti suka za pe na maîtrise nengo tâtonnement ezate maloba pe zo mbongwana te ndenge kaka bande kolobelela ngo yambo to beta match akena ngo pe type match pe beta mi pe sila zo continuer ka kolobela ngo pe kaka maloba pa na bino matondo mingi ndeko tamina opesa biso maloba bomoni makambo yo ndenge ne so eleki biso ba onde to nyoko maka na kotala na pasi wana to lingela mboka o RDC te e kwa olekela ndenge wana te nanu mbala o ndenge to raté yango est-ce que ekoyaka so sima bambula boni ba joueur oyo ba komi déjà na ba mbula pusani déjà mibi pusani bambokani ba Chancel Mbemba ba Cédric Bakambu est-ce que ba rezoaka so chance wana ya komona so mondial bola sipe to boni pe silia bango na ngolo ko molu kwa mukie poza bato mususu ndenge to longwe boye basumi mapango s'enrichir comme ba moyen ko benga banganga moto azo ko benga banganga baleki ba commission faut to lo bango clair baleki ba commission ba joueur wana ba pesi bango ya moba beta nanu na moto moko 30 000 mais surtout lui aller retour ba 40 000 20 000 ah voilà 40 000 sikoyo papa Kabasu 15 000 ya pamba. Vous n'avez même pas la moitié de makoki au bapesa qui va jouer. Beaucoup de gens quand moi tout moko boye ya tina te. Nanu kutu bakembango mingi po bayeba ke lokola toujours ke na éliminatoire to le na dossier na mbango. Oh bakwa ko kunde bongo te. Te bongo te. Asa mutu oyo apesa ki biso quand même qualification. Pareil bato ba participer qui poto ke du monde. Bolandi. Mais du monde nango nanu. Oh bango soki bakunda maki na malamu, bakunda maki na sengo. Bako kende pe na mokila molimo. Esika bandaye bazali, esika ba jouer belé o basaki ba botan. Ba ko yebisa bango te. En tout cas bena bana ba pesinga lokumu. To lembisana muke. Anatanda bafuta nyongo. Mobutu. Bino batu bozalaki lokola ba oyo wana ba patron ya makamuno so bobimiseki makoki na bino po surtout que le mondial to comme sur na tango on kaka na même équipe formule oyo bino bosalaki po équipe po surtout que le mondial bo pesa ngona bana bo sala to moni bandeko tata matomono bakendaki na liboso ya tom ya ancien président Mobutu ba s'inclinaki to yebite bolingaki basala lisusu nini oyebi ke tango to monaki bongo biso
tosepelaki makasi esengo toyebi mbalo lokwa mpe baza kuna seke pena kasi reconnaissance tosengaka mokolo na mokolo yango na bakende kosala pena ekosimba ndeka nzoka eza na motu moko boye amonaka makambo contrairement na bato nyonso oyo bayambaka directement panzambe lokola totoyi kolanda yango awa na interview na bango awa bato koloba nini bapesi formule nzoka lolenge bango basalelaki eza lolenge wana te moni parce que balobi yango clair manki ya kozala na guide ne sunga nzile balobi yango clair balobi ke awa kutu awa tobengana bango tobengana ya kenda nzoto ne kusima bozongi na bango basengaki ezonga na mboka ya kuna mawa kinelo pe na kinelo ezonga te siko mutu andengo wana mokonzi bazali clair banganga ngunza siko est-ce que ata yo zaki mobutu ngolo bani te malamu Maroc azwa po bango bandimi nzoto na ngai ekunda peza lao donc mobutu to bake ko senga ko kotela RDCT te na ndenge ni mokonzi banganga ngunza zaki clair ato lo bangwa po bango ndi bato baswaka nyoso o biso to lo bakalelo o lelo mboko bazo comprendre te de sengeli nanu bakeni na makanisi opomu ezaka mutu moko alobaka makambo contrairement na bango pe ezokanga pe eloko zoloba faut préciser ka tanga zoloba contrairement na biso mais ezokanga ka biso makambo ya zoloba oloba pe likambo contraire na baninga mais ezoleka na yango ezoleka mais esoka lobi contraire ekangi soki to boye yango mais ezosongisa biso kaka toujours ezokanga ka biso esengeli nanu na yango bameka nanu bameka po ebandi lelo te ebandi mokala te ndenge mondo bandeko ya vita peti boyebi mobeko o mokonzi bayebisaka bango ke bamagrebe bakopile bakoganye bino te tomona vita azwa coupe mais sans que apola azwa coupe ta longwa mais vita azanga coupe sans que apola bamagrebe tokumuna ndenge lekela donc eza pena pasi ndeko na ngai kotala mutu aboye na mayela aboye tozokoka te mutu aboso na bamboka loka France États-Unis mais moyen te batelespectateur azosala pasi na motema ozomona ye te yambo likambo mabe komela bino moto moko pena atelemi alobi azolakisa na bino pena na ndenge likambo ekobanda botala ntango mokonzi ya banganga ngunza azopesa lisolo ya président de la république awawa mokonzi alobi abi ete ndenge topola awawa mais suite ya impolitesse ya basupporters ntango bakotaka na stade soki topolaki balingaki bafinga mokonzi ya mboka nde monde spirituel esali ete tokende un partout pour épaiser l'esprit à bateau mais na match retour foin tokokende kolela kuna pe a préciser likambu ya 3 au Maroc abetaki o to gagner la Maroc ya poto kende o Mobutu asalaka effort to gagner Maroc Mobutu azongiseli bango kuna to bandaki Maroc bandaki so 3 bi to yeko tia 3 bi to yeko tia moko aya atie biso sur 4e donc soko zui 4 moins 1 ezotira la combien 3 moto ya boye vraiment moto ya boye tokomi kozanga na tata na biso mokango tolandi élément ya mokonzi ya banganga ngunza abeti sete mingi pe lisolo ya niongo ebingi koto ya tata na biso kabasu bakoya kokunda ebongo te mbongo wana loko esengaki $15,000 esengaki l'état sala makasi akunde na bonheur peut-être lingeki ya peser nanu ba makambo mais tosali kiteti tokei epingle pe lisusu likambo ya chef de l'état abisone lingaki bandelela awa matanga lingeki bandelela awa mais mokonzi ya mboka soki topolaki population elingaki bana kofinga mokonzi ya mboka au sur le plan spirituel lokola azaka sacré eza elingaki emema pe botutu na mboka yango mokile molimo elekisaki yango tokende 1-1 awawa epesa biso elikia soki toke kuna tokozana elikia tokoganye Maroc quelle que soit mobilisation ya banganga bolandi mokonzi ya banganga ngunza réaction na bino matondo mingi ndeko tambi ya yambo pona biso tokosonga pasi bolobaki ke pota soki boto tumbola yango mapamba ezalaka malamu te donc biso eza totumbola pota te mais toyende mpona tosoigne pota tosokola yango parce que makambo tokotika yango kolobelaka yango te aussi longtemps nanu bayoki yango na barégularize makambo te poko oyoka déjà bayokaka po ministre azalaki na mokonzi ya banganga ngunza 2 mois avant match wana si tokobenga mokonzi nesonganza lokola soso omoni moto aboyi soso nana olamusa soki oboyi soso nana olamusa tutu na mboka oyo boyi soso koko pe asuka mboka ozomona eza pasi mingi mpona kotala makambo na mboka na biso alors mboka nini oyo babeta déjà bale bazwa prime avant match ezalaka te tomona Allemagne na 2014 bazwa prime tina finale
bokende na baje bazobeta bagagné Brésil 7 mais prime ezate bazobeta après finale ne bazwi prime oya biso prime bazwaka yango avant match jamais chance ya bana bato tolekisi to rester bana bato chance na carrière na bango bazoka bambokani obi mokolo bayo découvrir ba makambo oyo mais ezala passe pona bango vis-à-vis ya bato nyonso bakambi biso na eteni ya sport emoneli kozala ndenge ni pa bandeko wana eza regret pona bango balobaka mutu balobaka lion azwaka makasi ne na zamba toza na zamba nyonso eza koko asuka mboka azalaka na zamba tokota zamba toluke mpo to makasi toyoka mai oyo aye na yango bango baza vertical baza na clé ya makambo nyonso tolukaka na sport na biso congolais toyoka bango toyoka mai oyo baye na yango na eleko oyo mpona esalisa biso tokende liboso mpo makambo ezonga lisusu te yango mo tokomartele siri yango tokolobelaka yango ti bokoyoka bandeko bozwaki libakwa kolanda biso mpenza ebele elema tobananseli bino eza mpenza clé mokonzi ya banganga ngunza abandi kolakisa esika makambo ewuteli mpe na baregret qualification tolekisi awawa toloba lisusu nini matono mingi ndeko tami tozwi bino moloba moke tolobi boye na makanisi nyonso to likambo oyo eyeleka toyebike bino boyokaka yango mpe boyebi yango mais bokende kosala te nde bosalaka liboso na bakani oyo leka bozwa elamba ya bakazadi ya bolatisi kidiaba mokolo likanisi aza mokolo likanisi na turusu bayebisi bino ozonga nde pakoka suka mboka kolo likambo mpo nsima kamera ezala makambo oyo ebombami oyo bango moko bayebi oyo biso na bino toyebi te ndeko tambi omoni bango oyo bakosala wana mwa moke kaka oyo bango bakosala ndenge simba te eza lokola bavege na bavege baza komitambwisa bakokweyaka na nzela fo kozonga na origine na clé bowe ezali clé bowe matondo mingi na bino batelespectateur tozoseka mais pasi na motema bayokaka le 22 janvier 2 mois avant match éliminatoire ya makasi mokonzi ya banganga ngunza liboso ya ministre alaki na nsima masolo na kokende koconsulte lokola boyibaki likanisi bokosalela onka na ndenge ya mabe bake koluka bakalituka dioko babedi mbenza bagladisi bokese oui baza na bango baancien léopard mais banani baza balinconcerné 74 na 68 mpe nini na nini bokosala mpo ezala bamisu deya bakufa me bana na bao bazali eza na maloba ata boke mpe bakutimi oyo bazokosa bino bakopesa bakosaka biso nano baérosio ezobuka na oyo tosambelela baérosio ekosila mokonzi ya banganga nzabi eza bongo te bozonga na likanisi ya ebandeli na moto aza inspiré mpo na cause ya bamakambo ezonyokola biso ya qualification ya mondial mpe ya kozwa coupe d'Afrique des nations kani te mpe na masolo ya varese ya pembe mpe na asv club ye nde moto akotalisa bino ndenge alobi awa ke bokozwa baancien joueur botelemisi awawa bokozwa bano bazokende kobeta bale bolingi botelemisa bango bozwi bakoutimie na bakoutimie mpe bayebi eloko bokosala te na bato bazwaki mbongo baleka baexplike nesonya nzela nde moto akotalisa bakoutimie bino bokoloba boye baancien joueur bino bokoloba boye bino bano bokobeta bale atisi dini bokoafishe boye andeli ye sikoyo na soka nde sikoyo akosala nini akosala conclusion akosengela mpe epa etato akilili kona se oyo alakisaki nini akoya kotalisa pa bakongolais mpo bokolokoluka na lisuma oyo ekangaka biso kokende mondial mpe na kozwaka bacoupe d'Afrique des nations soki tokozala kaka matoi mangongi tata na biso mokango alobi toza lokola baveugle na baveugle tomitambusama tokomi pembeni ya nini ya lubwaku kala mingi tolobi tosala nini tokweya soki bosepelaki na émission na nzela ya cadrage tozalaki na ndeko na biso tata Maisha kwaku basongaki biso na bilili pe na montage tozalaki na tata na biso super ntimba pe bandeko tokabolaki na bango plateau ezali tata na biso matumona elongo na tata mokango ngai na présentation yaki ngai ndeko na bino tambi pe bandeko baasistaki pe biso toza na cordon kivuya kilandi mantsanga pe noko ndombele botali boyebeli bona kombo wana mingi pe na nef lumière tatangala kimi ya nzambe ezala na bino tokutani na manaka oyo ezali koya